tolinga tolinga te sango na Yesu Mesia Ok, salut mes frères et sœurs, mesdames et messieurs. Wa mesana kulanda canal ya CLTV. Topesi bino mbote nga wa bino mama Laetitia Ekanda. Lelo la zongi na émission ba pasteur na yambi mosali na Nzambe moko ya biso ka ya Luanda awa azo evre na palanka na zana pembe na nga na droite na nga na osenga na régie na nga azwelanga invité na ngai. Bon dia pasteur. Bon dia, shalom mama Laetitia. Ok, shalom. Saúde, David. Tudo bem, na graça de Deus, tudo está andando na paz do Senhor. Amen, pasteur. On s'est présenté, nom complet, Papa Utiwapi, Azala domaine nini pastoral ou prophétique. Ngai kombo na ngai prophète Meshak, mosali na Nzambe, kombo na ngai complet Kanga Meshak Eduardo. Okay. Nazali mosali na Nzambe, nazo sala na lingomba ya Christ Emmanuel, congrégation Christ Emmanuel. Nazo sala na bandeko na ngai apôtre Pati Esumbu, nazo sala na ndeko pasteur Kiki na prophète Dédé. Donc eza esika wana tozo sala mosala Yesu Masia na Bairu Palanka. Ok, merci prophète. Prophète Meshak yo obanda ko sela Nzambe kaka na Luanda a to bandi de près Congo. Na yebi Congo te. Na kenda kaka na 2012 ton na kenda bala mwasi na. Ai, a final pasteur Eshongo. Bishko ba pasteur Eshongo. To amalobane lingala. Ayebi na Congo te maloba lingala. Pasteur aza shungu la kisi lokola za penda ngolé. Abotama awa akola awa meka ko beta tour mais awumela te maza penda ngolé. Papa okoki ko yebisa biso bono sela Nzambe na toni no yambi Nzambe na toni ni kat na kola. Na botami mwana na Nzambe. OK. Po papa na ngai aza serviteur de Dieu, aza docteur de la loi spirituelle, maman na ngai aza prophétesse. OK. Donc depuis bon mwana na ngai déjà na botami na église. OK. En plus à part que celle Nzambe na ministère, nazalaki depuis bon mwana na ngai koyemba, ko beta na bandi ko beta mbunda depuis donc mutalaksan ko beta mbunda te drum na mbunda mutalaksan ko beta ngote donc bolingo molimo mo centre mutepesa nga instruction na. Donc depuis déjà âge ya 8 ans na banda da ko longwa palanga na kenda golf dos na kenda rocha ko beta mbunda na ba paroisse sika. OK. Au église sika papa banda ko baso servir Nzambe. Donc ti na koma na 2006 nde mutu na zoaki ozali bénédiction comme serviteur de Dieu. Na bandi ko servir Nzambe mais précisément 2006 na zo ozali onction serviteur de Dieu mais na 2010 nde mutu mena na banda ko telema pona ko prêcher. Donc ngolo ba que avant 2006 na zalé na rara moyembi serviteur de Dieu mais ko yemba kaka mais ko prêcher évangile ensemble mena na bandi ngo précisément na 2010. Kabanyoka na église au papa na mama balakisa yo to. Na bandi kuna esika papa na mama basalaka Nzambe ti lelo. OK. Ti na année ya 2017 donc précisément dans le mois de décembre, novembre-décembre nde mutu. Donc to bandi penza to batisa ki ezalaki église congrégation Christ Emmanuel na bandeko oyo na cité kombo na bango to bandi ndeko sela Yesu Masia kuna. Amen amen papa Meshak siko évolution église etambola bien. Nangolo ya Yesu penza œuvre wana ezalaka ya nkolo. Amen. Lokola œuvre eza ya Yesu donc ngolo ya Yesu nde mutu sabwe. Amen. Soki bato bakomona nga lingala na ngai eza lokola mutu afai na Congo po église esika papa na mama bazo sala Nzambe lelo eza na église abima donc na sala la traduction na portugais soki bato na ndako sala soki bato azoteya puis en plus chorale kuna koyemba na chorale donc presque banzemo nyonso eza lingala donc oza donc obligé ya donc obligé te donc oza na influence wana ya koyeba langue malamu na petenyos pour donc ezana bandeko mususu kutu biso papa na mama déjà baloba lingala mais na bandeko mususu bayaka ayebi ata lingala te mais au fur et à mesure koyemba na chorale banzemo nyonso ya lingala donc facilité wana pe ya koyeba langue oyo ezali lingala donc ngolo Nzambe. Amen. Pa mesha kutengela biso kombo église yango o papa na mama église abima. Ah OK zabima bandiko bandi bebi bima tina Congo bime uta na Congo et na Luanda nesika mama ya papa Meshak awumela ko sela Nzambe la papa ninga memaka pe na musala Nzambe papa twana te moto olobela sikoyo nebite so la siko umundu dentro da igreja o pastor na lingo yebisanga nano por que o mundo dentro da igreja o mundo entrou muito dentro da igreja por quê eza motu ya mingi kolobela thème oyo donc
eloko eza o bato esengeli ba comprendre ya liboso ezali par rapport ya tendance ndenge mokili ezokendela soki tokenda mokanda ya 1 Jean na bite soki tobandi de tokobanda mpo ngai nalingaka lokola oyo tozosaba eza kilte kilte nyonso esengaka totombola mokolo kilte wana donc soki tokosala mwa prière après sala oyo ezali passage biblique ekozala biso motu ya mingi merci mama Laetitia tofungoli ezali kilte na biso mokonzi yesu yo ozali nzambe toyo lisusu encore une fois kotombola yo bolingo na yo efandaka kati na milimo mpe na bomoi na bato lelo osangisi biso oyo tozali na plateau mpe ndeko mosusu oyo azali na ngambo wana azali kolanda oyo ezali émission oyo na nzela ya réseaux sociaux yesu masiya tika ete yo otomboma na culte oyo ya lelo makila na yo ezala source ya révélation oyo ekobimisa ainsi dit l'éternel na nzela mosali na yo po oyo nyonso yo olingi kolobela bato olobelaka bato mpo na kimia mosali na yo azala simple instrument kasi yo nde yesu ozwa liloba ndenge otiaki mokolo wana na monoko ya mosakoli Isaya olobelaki ye aloba liloba na yo po yo nde mutu otiaki liloba na monoko na ye kolo yesu tika ete liloba na yo oyo otie na monoko ya mosali na yo ezala oyo ekomema implice na nzela ya canal oyo mpo na ndeko na ngai ya mobali mpe ya mwasi azwa oyo ezali rencontre na yo na lisekwa nde bomo ya yesu masiya tolobi amen. Merci Maman Laetitia. Ok papa, on continue wana. Merci penza. Omoni par rapport ya thème oyo pesi biso tozana Manuel na biso ezali liloba na Nzambe. Donc eloko moko te tokoki koloba ekozala en dehors ya parole de l'Éternel. Donc base na biso soki ezali liloba na Nzambe sengi totanga ngo. Nde na lobi lingala penza ata momoko français so moni bimi ne erreur comprendre kaka. Na yekoli yango na école te, na yekoli na pas moko te mais na église nde mutu na zungolo ya koyekola yango. Bible pe na tanga facilement ya portugais yango Bible nanga na tambola nango tango nyonso parce na mokanda ya 1 Jean 2 to andolo ba 5 à partir ya 19 nango to comprendre le moko mais surtout bandi na 18 Bible zolo ba boy liloba na Yesu sabemos que os filhos de Deus não continuam pecando porque o filho de Deus os guarda e o maligno não pode tocar neles sabemos que somos de Deus e que o mundo todo está debaixo do poder do maligno. Toda a precisão, na 19. Sabemos que somos de Deus e que o mundo todo está debaixo do poder do maligno. 20. Sabemos também que o Filho de Deus já veio e nos deu entendimento para conhecermos o Deus verdadeiro. A nossa vida está unida com Deus verdadeiro, unida com seu Filho, Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e esta é a vida eterna. Ok. Donc liloba na Nzambe surtout ko sala ngo tradition na lingala ezotal sabiso ke mwana na Nzambe apeshaka te. Mais toyebi malamu ke monde oyo ezali na influence ya ye mabe Satan. Parce que malheureusement na thème oyo mama Laetitia canal ya biso ya motuya ezali ko partager na bana na Nzambe. Donc monde na kati église. OK. Ponini mokili oto batu o bazaya mokili ba memi influence ya mabe o Bible ezotal sabiso na 1 Jean 5 19 ba memi yango na kati église. Ce ko komema yango na kati église comment? Bazo mema yango na kati église po mutu alingi ate ya lisusu liloba na Yesu Masiya te. Mutu alingi amemela bana na Nzambe oto église ya Yesu Masiya. Amemela bango oyo ezali mai ya libanda. To moto ya libanda. Mais ko bosana te. Mokolo moko bana ya nganga monene Aaron. Na badi na Abiu. Bakufaki pona nini bazwaki moto ya libanda bakoti na kati etumbelo sko lelo mutu nyonso azomema monde na kati ya église azokotisa moto ya libanda moto ya molili yango nozomona lelo église ezokota na kufa mutu akendaka église mais église na mwa moko église ekokunda bato 5 nzoka église ezesika mutu azoya kozwa vie. Mais et comme au contraire pourquoi pour ba memi moto étrange na kati ya etumbelo. Donc pour te comprendre ce qu'on ndeko soko za nesika moko nzamba sunganga pena mettre fois tango tozana ba émission to senga ka bandeko libako ebetisa mate po ya des fois bato musu vérité comme la bango ndere choc mais nzoka tozo te ya pona choc te mais boza pena obligé on va pas vérité wana kaka vérité nde mute kango laka donc ce qu'on mona soko za na église moko oyo ozozwa o ezali parole pureté parole révélée mais bazote oka mingo ko bada okobota okovoyager yaka komona mais omona nini soki yo nano zali ya purifié te soki nano komi mondimité
yango wana ezozala siko mutu azoya lelo église po église ana babetaka musique makasi ngwasu mezalaka mingi na église ana église lelo ezokoma lokola mutualité mutu akopréféré ayebi ke na oke église mpo na église tosalaka likelemba ake qu'il tete dimanche mais ake po akozwa mbongo likelemba jour wana azongo pete na kati église ka bando swana déjà donc monde ekoti na église ba fête ya ba mutualité ekoti na église parce soki pe na yebi ke mituna eza yo biyano na ngola yo seza na ngamu na biso mais na tsaka ba ndeko bazola na biso na moins point d'interrogation akenda église ko sala ni basa akenda ni makamna ye wana ba makelemba ya banini auto importance nini Yesu a établi église awa na mokili soki mutu ayebi yango te soki bazoteya mondimi makambo te eza passe nzoka église soki tokena mokanda ya Ephésiens 1er atane Ephésiens 2 na ba verset nango suka à partir 19 na 20 église eza corps du Christ soki église eza corps du Christ eza na passage moko maître façon na tangango bombo ezalaka mo tsanga chair de poule pesanga ko banga ensemble na mokanda ya acte des apôtres na acte des apôtres 20 Yesu azolo beloko moko oyo ezalaka interpellation pour na ngai mosali na nzambe pe na lingaka basali na nzambe nyonso bazolanda biso tozwaka ngo en considération mais fois soki neti tozana réunion na biso basali na nzambe pour comme bato Satan lingaka ya okoti ezali ba choc ezala parmi ba passage au banda Yesu apesanga yango na linga o partager mingi na bato soko za mosali na nzambe lingo me ma trouble na église bosana te que église eza corps de Christ église ezalaka ya biso te église eza ya pasteur te église eza ya famille te. Siko na acte des apôtres oyo na chapitre nango 20 na verset nango 28 yokande nzamba zoloba cuide de vós mesmo e de todo o rebanho que o Espírito Santo entregou aos seus cuidados como pastor da igreja de Deus que ele comprou por meio do sangue do seu próprio filho soki tokomeka olimbolona na lingala bokeba bino moko pona oyo ezali bampate oyo molimo mo santo apesi bino comme ba pasteur donc pate wana église eza yangai te c'est que tolo bana kati ote pasteur c'est que bat bako banen bako ti mon église ya bino non biso te donc il y a des fois pe ko za la pasteur il y a des fois ko za la pasteur oyo nzamba telemisi oto ko za la pe bandimi parce que soki pasteur okoka ko telemela bandimi te ngolo ba yonde muto tolérer o ezali mokile kota na kati église. C'est que banani bakoti Simon en réalité ko za la pe pasteur ya wana tozotika clair mais ce que to bosana te eloko mo eza motuya église ezalaka ya Christ église ezalaka ya motote soki okena mokanda ya Isaïe 4 nzamba azotalisa biso lisese moko o ezali bana basi moko bayepa mobali moko babi pesa biso kaka kombo na yo mais kolia na biso kolata na biso pe komela na biso moko tozwa responsabilité na Esaïe o aza prophète ngai na kotanga ngo comme écriture te mais na ko sosola yango na dimension prophétique to na dimension spirituelle moi signor son Bible est égal église et ngolo ba ke bana basi na bazo senga kaka kombo ya Yesu mais kolia komela kolata bango moko nzoka église ya Yesu muta kopesa kolia za Yesu amen amen église ya Yesu muta kolata ye eza Yesu église ya Yesu muta komelisa eza Yesu na mokanda Ephésiens kuna je pense Ephésiens 6 au Ephésiens 5 Yesu azolo ba bien église oyo ya sombi yemo konde mutazo laver yango na mai na ye ce que lo koni zo salema lelo tozwa te kaka ba église nyonso zo mona ototolo to benga église en réalité ça corps de Christ corps de Christ zo sala ngai na yo mais soki to moni 4 murs wana to lo pango wana les églises te wana eza ensemble oto eyanga nelo oyo na to tango ya kala bando benga ba synagogue mais ce que tango esika wana oyo ya liboso toyebi ke église soki eza corps de Christ eza ngai na yo elingi koloba ke bato ebele lelo aye soi-disant azokomi benga église soi-disant pe omoni yango lokola l'église mais na misala nango to na bafruit nango nde tokoyeba ke eza église te pono yeba ke ensemble wana eyanganelo wana synagogue wana eza église pono il faut omona bafruit église na kati nango. Ok, merci, parce que tozoko ba malembe, tozoko ba tozako avancer maman Déborah za vraiment wana branché. Papa nanga ba pas mes chèques, nanga tuna question moko. Est-ce qu'il arrive à peine église, bozana ba maman moko soit ba mama ba kambi, o ezaki ba yoka na ate. Pour ba tololenga na bosaka ndeni. Mituna na yo eza très intéressant pour ndeko azolanda biso na ngambo wana mususu. Amen. Donc yango wana
avant na yanola motuna oyo na ngolo ya Yesu tozwaka ba réseaux sociaux te kaka mpona kotala Facebook kotala makambo mosusu mabe yo soko oza mokristo bachaîne ya boye ezali bamoyen oyo yo esengeli otalaka mingi mpo ezomemela yo croissance spirituelle. Mais Facebook okotalaka bafoto TikTok WhatsApp nyonso wana otala biloko ekomemela yo croissance spirituelle te. Ya liboso église ezozala corps de Christ ndenge déjà tolobaki na corps de Christ église ezozala esika oyo ekoprépare bandimi ya Yesu po bazonga na oyo ezali na repos na paradis. Soki église eza mpona moto azonga na repos na paradis eloko nini ekoempêche mondimi to ngai to mpe mosali na nzambe nazonga na paradis te lisumu koyambala moko na réponse ya mama Laetitia lisumu ezozala nini nzambe azoloba bien esika oyo biso tozali na corps de Christ wana na mokanda ya 1 Corinthiens tozoloba biso nyonso tozosala part ya corps. Est-ce que si omona loboko na ndai kolia na koti loboko na monoko na misui loboko aloba na mino ke na koleso lisusu te po yo swingai somona makolo alobi na kotambola lisusu te po moto olobi na nga ofinga ke manzaka na nga makolo eza mabe siko eza makambo eza soki omoni moto ba mama na église bazoloba na te seki baza ba membre ya corps moko te kosambela kokende église na kobongola motema eza des choses différentes. Eza na bato ebela kenda ke église maintenant na bongola motema te mais siko tokenda ke église po to bongola mitema ko bongola motema wana mutu ko sala ngai lobi na zwa ngolu ya kozonga na kati ya Christ. Siko na jari ya bato ya bongo eloko nini to ko sala soki lingomba bato bazoyoka na te ya liboso soki neti eza lisanga ba mama bang oyo aza mokambi ya ba mama to aza présidente ya ba mama soki ye na ngambo na ena na koki ko résoudre bango ba mener à tout trouble ba konza mama pasteur ba musu ba créer ba groupe ba banda ba mama kambo. Bon siko soki bango ba banda makambo na tozo déconseiller bango batika makambo wana po ekosunga bango te ya liboso to bosana te ebi ke to na bato mi balo to koki kokosa te ngai na nzambe. Donc olingo lingate okoki kotika la mokolo moko te kokosa Yesu Masia pe okoki mokolo moko te kokosa yo moko siko tango yo otelemi comme mokambi ya ba mama tango yo otelemi comme leader ya groupe choral ya eloko nyonso nzamba peso responsabilité po yango to tiko tanga awa na mokanda Actes des Apôtres 20-28 po bampate wana bazo ya wana baza ya biso te. Et là, comme souvent, tout au beau, ça n'a été église, c'est l'église, il y a esprit. Attends que tu bien l'église de Jésus-Christ. Mais Jésus, c'est lui, l'esprit. Pour Yesu, le bagage tanga na tiki bino bitiki te na routine de la bino molimo mosan. Oya ko zale na bino tisu kana keke. Parce que ce qui a pena Bible c'est biso clair. Église o ezali ya molimo. Parce que bitango batu basala makamana ba péché contre esprit. Parce que la Bible peut dire péché contre esprit salarani est impardonnable. Parce que muto asala kama kamona mama pasteur ndeko mobali ndeko mwasi yeba ko sala péché moko impardonnable pona nini ozo tout ça bampate ya nzambe mitu au lieu comme makimia yozo même désordre parce que yozo zala semence ya Lucifer o azo ko utiliser to moyen ya Satan o azo ko utiliser pour nos bébés église de Christ. Parce que mutu nyonso ya bébés église de Christ yeso azo lo baboyi alors moto nyonso o ako détruire temple na ngai pe na ko détruire na mokanda ya Corinthiens après 1 Corinthiens 6 moto nyonso ako bino boyebi te ke nzoto na bino ezali temple na ngai parce que moto nyonso ako détruire temple na ngai pe na ko bebisa ye parce que eloko nini ezozala tango yo ndeko mobali ndeko mwasi ozo kotisa trouble na kati église ozo détruire o ezali temple ya Christ pona batelo lengi wana bo sala ba ngoni. En réalité, il y a motuya yango na ndaki koloba. Soki tozui exemple que président ya ba mama zawana soki ye aza meneur de tout bête pour mama Laetitia le rôle yebi bango pour bino ba mama ba panzi sango boye ba makambo mingi po boya mbaka batebele biso to yebite soki ye aza meneur de trouble to pesi conseil atika ezanzela malamu te surtout soki aza mwasa mosali na nzambe. Surtout ce cas à moi ça me sel ensemble to surtout ce cas à servante et c'est tout ça ba mama bongo balanga conseil lokola Déborah ndeko yamba basi ba to ebele mibali pas soko se rassembler na makolo est-ce qu'on doit pas ça conseil mabe non on doit pas ça conseil malamu donc ngolo ba ke maman nyonso
moi si nyonso tozwa exemple ne singela za la proverbe 31 proverbe 31 OK femme sage na porteur de mulher prudente a mulher sábia donc otala ba caractéristique ya mwasi wana aza moto ya kimia aza moto amemakape aza moto amemaka sengo donc aza moto mobali ne singeli azala ka fier na ye parce que yo soko za mama pa bana misala mabongisaka na va ba mobali sa c'est ça. Donc, est-ce que ce qui a bon ce qui maman présidente y était mutagi semer de troubles ce qui na kati na bango akoki ko résoudre était lande ko ya pa na biso tango ko ya pa na biso basal na nzambe ya motu ya biso toza bango nyonso mona mukia zati to komema bango na ainsi dit l'Éternel liloba na nzambe zo sengani et ce n'est toza na amour du prochain lingande ko na yo ndenge yo milingaka OK et loko esala ka biso toza la ba Kristo ezali lamba to la ta uniforme église te ezali te po kombo église okendaka mais loko esala biso tozala ba Christ ezalaka amour du prochain po Yesu tango azofanda na mokanda ya Jean na Jean kuna partie à Jean 12 tango Yesu azofanda Jean 13 tango azofanda na ba yekoli après ko sala service à Sainte Seine ou après ko lia na bango pasika ezalaki na recommandation Yesu tikela bango po mokili ba yeba ke bino boza ba yekoli na singeli boza na amour parce qu'on église mon dimi simple la rate biso no sto ba yekoli ya Yesu amour mutezalaka identité ya ngai o naza mondimi mama papa elenge jeune garçon batonio soto tozo sala part église de Christ amour nde mutezali identité na biso OK merci papa mesha kozolo bapena bien nzamba pambola yo papa na motuna mos na lingena tuna na kati wana elateli pour le blague thème ne soit dans monde dans l'église et là télé aux allées dans l'église abini bozo kamba bozo permettre ango au monde a serre moi là c'est le comment est destiné avant on a bandu tous les argés on a masala bomba za ba débat ben na décor mais là c'est le moment ko fini taille à côté dans l'église et en plus c'est dans tout temps pour la paix nous sommes on a libaku so ko tunga mungene moi ça monyo libaku et bon bino ba papa na biso so lo nyoko ba place on a papa garçon on a garçon la fashion pantalon na mona da passer mon père ndeko na bino muninga na bino musali alata bina pantalon na si aza muninga bi pai bigina saison mona na ke beta na bossa na tena viana passer na ko ka mutema tena kitina si na ke vana si batenga likolo na mwe bina fashion pasteur alati bikini nyonso ya nuwa kezo mona musali parce que lo nyoko ba place wana ya ka bandimite na sina mona pe na musali en réalité yango lo tozoloba kozala mondimi eloko liboso na mokanda ya acte des apôtres 11 eloko ya identifiquaki o ezalaki ba Kristo elaki bango moko te mubalobaki toza ba Kristo mais batunde mbamona bango na Antioche bamoni ezaleli na bango kotambola na bango koloba na bango donc bamoni vie ya Christ na kati ya batu wana babiba o baza ba chrétien donc ba akombo moko o batu ba mipesa kite bato nde muta mokili ba moni babi réellement ba o baza ba Kristo ba o balandaka Yesu Masia donc lo bake lelo pongai moto aye banga combien de fois na tomatan o mati taxi boy ozotamla mutabi oza pasteur elo oneza identité ya Yesu mutaro bengo mama pasteur mais okoti na balaba mo ba yebi yote identité wana vie ya Christ na kati ya moto salaka ke mokili avant que ba bayo na yeba na ozala passer mukolo yeba na yeba ki pona ni ata la vie modèle na yo donc ozo porter lumière à Christ parce que malheureusement yango lelo tozoloba oyo nyo suto ko mona wana ba komi église oto ba bengie mosali na nzambe elingolo ba ka mosali na nzambe to titoyete mais tozoloba ba fruit na bango Yesu mo kalo baki na ba fruit na bango nde to ko yeba si réellement baza Yesu parce que tango ngai soit disant na mi bengi mosali na nzambe mais ba fruit nanga ezolakisa makambo wana te seke na za Yesu te oto na ko kozala Yesu mais na kokinde ko se pencher te na o ezali mokili poto moni malamu na mokanda ya 1 Jean 5 à partir de 19 ezo bana biso ke mokili zo tambola na influence ya ye mabe Satan parce que tango yo ozali serviteur de Dieu oza mwana na nzambe o continue influence ya ye mabe Satan carrément comme mwana Satan oza so mwana nzambe te petoke baka mingi na o ezali tendance ya mode tendance nyonso ya mode etambola kana influence ya mabe etambola kana influence ya monde ya occulte soki totanga na mokanda ya 1 Timothée pour conseil au Timothée Paul azo komela Timothée pour Timothée atelemisa atemaki na église na Crète o esengaki apôtre Paul comme Timothée azo zala o ezali mo yekoli ya Yesu Masia na nzela apôtre Paul esengaki Paul apesa ba directive ndenge ni na kotambusa église parce que yoka conseil nzamba azo pesa na nzela apôtre Paul pa Timothée pour na kotambusa église 1 Timothée 2 na verset nango 9
Quero também que mulheres sejam sensatas e usem roupas decentes e simples. Que elas se enfeitem, mas não com penteados complicados, nem com joias de ouro ou de pérolas, nem com roupas caras. Na língua banabasi, na zonga. Na sisangoti na suca. Merci. Que enfeite com boas ações, como devem fazer as mulheres que dizem que são dedicadas a Deus. Nazoke não maleme pour le rôle mission ya lingala. Nzamba zoloba alingi bana basi bazala o bazali donc basi ya bo polo wana na lingala makasi donc basi moko respectueuse pe bilamba na bango ezala simple ata okolata ba bijou nyonso ezala extravagante pe bazala qui s'infête com boas ações donc sokolingi aussi infêté aussi make-up osala maquillage osala ngo donc osala ngo na ba bonne action ba œuvre malam oleki otondisa ngai na ba bijou au miton tinga donc olati ba robe mo extravagant la ki sangone na misana na bonne œuvre ezala ka libanda te pe ezo continuer sous kolobake devem fazer as mulheres que dizem que são dedicadas a Deus. Mas ela baixou bazali dédié para Nzambe. As mulheres devem aprender em silêncio e com humildade. Bana base sengeli ba yekola na silêncio pena komikitisa. Não permito que as mulheres ensinem ou tenham autoridade sobre os homens. Elas devem ficar em silêncio. Na soko permete que basi bala kisa na lingomba, to basala na autorité libosa mibal. Mais basala na kimia na silêncio. 14. E não foi Adão, pois Adão foi criado primeiro e depois Eva. Adão mutazala que criou liboso se mande Eva. Mas ezala que pete Adão mutazala que a coisa maki panyoka, kasi ezala que Eva nde mutu a coisa na que panyoka. Bien aimé, elo koni tozomona awa. Tozomona que na katsa lingomba basi presque na mangomba nyonso basi mutu bazalaka majoritaire partout au Kenya pour un nombre pas mokili par rapport à les statistiques basi mutu baleka kebele siko eloko nini ezosala comme basi bazala kebele na lingomba moi si to moni bien moi si est égal nini église ne bande disi to lobaki soki moi si est égal église elingo loba na mokanda ya Ezekiel Ecclésiaste passage nango to verset na ko kimanga ezoloba kuna Salomon azoloba na moni loko moko ezali pire que le kankufa mwana mwasi o azali indécent na maboko ya Satan donc on mona bana bashi o nyoso azalaka possédé aleki kufa vombe kutokuta na kufa ko kuta na mwasi aza possédé na milimo mabe donc okomona ke il y a des fois o mona bana bashi na ngona lelo to benga bango ba Jezabel donc o mona ndenga zolata donc il azana mission Satan zo ko utiliser pour détruire l'église ce comme église bazo permettre bana basi bakotaka na ba bilamba o ezana indécent église wana donc toyebite total fruit nango malamu mona pantalon pene dessiné malamu ponga ina lo bateke ngate munazala juge ya ba valeur kuna ndeko ozolanda biso yo moko nde tala malamu po bible nde mutezo yebisa biso na église base sengeli balata bilamba simple balata bilamba extravagante parce que yo lati lamba o des choses obetsa batuli bako po bible zolo bana biso pa Moïse ezalaki na loi o yeso apesa Moïse ezalaki ekobo ezalaki kaka soki ndo bimina mwasi ya moninga mais yesu tango yabi miso kaka pamba kolula pamba na salle de Jacob parce que kanisa ndeko mwasi combien de fois kolata na yo ndeko ye koluka nzambe na église mais obimisi mutu libanda obimisi ndeko frère libanda donc osalisi ekobo yonde mutu za promotrice ye ekobo wana ya ndeko asali Chiko ozotala sort ya moto wana soka keli felo yo pe ozana kati donc par rapport ya kolata mabe bilamba ya mabe na église bilamba extravagant na église ezoza la responsabilité oui ya basali na Nzambe pona komema bato koyeba ke mwasi esengeli alata malamu mwasi esengeli alata bilamba oyo ebetsaka bato libakute mwasi ebongi malamu azala modèle so te alobi kilelo non kilelo église omoni liloba nzamba zoloba bien na mokanda hébreu yesu azala le même hier aujourd'hui et éternellement parce que liloba ya nzambe église ya nzambe pe bongwani te église ya nzambe ezalaki lobi ezali lelo pe kozala éternellement nazo lobango par rapport ya ngai te mutu pa loba te non wana c'est Paul qui a dit non exemple moko ya mokuse kaka avant to kota makambo ya mutuya na mutuna utuni bana Israël ti lelo babengaka loi oyo nzamba pesa pa Moïse loi mosaïque loi ya Moïse
mais tant que bana Israël bande ko buka mobeko wana na mutanda frapper bango Moïse te Nzambe mutanda frapper Moïse kuta a sala intervention bi Nzambe vaut mieux olongola kombo na ngai na livre bomo me bango te mais Nzambe tango mutozo désobéir loi attaque Nzambe apesa ngo pa mosana ye Nzambe ne mutanda frapper parce que tango muta désobéir saka oyo Nzambe alobaki na nzela apôtre Paul et ça apôtre Paul tege mutadi mais c'est Jésus Christ lui-même qui a dit parce qu'on a mukanda 1 Timothée tout kotanga conseil pour na lingomba ya Nzambe Nzamba zolo bate bana basi bakoki ko enchaîner te mwana mwasa ko zala na autorité te liboso mibal soki po ke ina mokanda ya 1 Corinthiens 14 ezolo ba même chose parce que ngolo banini mwana mwasa ko ikoteya ba ko teya esika ba mama bazali mwana mwasa ko ikoteya ba mama à côté ya ba mama à côté ya ba jeune fille à côté ya ba kolo o mais kaka bana basi mais moi ça cause en autorité le boson ministère à maman et quoi ça te pour Yesu établissaki qui 5 ministères c'est pour cela tant au monde na multiplication à pain selon langage prophétique soko ko tikuno mona nini na multiplication ya pain et sengaki 5 mapa et kende tango e tika le côté nani na 12 paniers na ça symbole ya nini symbole ya 12 apôtres omonaki apôtrice kuna poto lo barango malamu liloba Yesu soka lingaka pona apôtrice aliboso linga za la mama na ye Marie matete za mama de boy po mukolo wana bosana te ne kurusu Pierre oyo atikali fungula kimi awanganie Marie mama na ye Marie Magdala na Marie mususu na leki na mwasi bazalaki wana apart kaka Jean muto azo représenter ba apôtre nyos Pierre akimi mutu batikela fungula Yesu akoka changer na yepe bon mama na changer na ngai dokola bandeko nyonso bakiminga yonde tikala na église fongola yango wana zwa mais atikala kosala ngo te bosiko ta Maria mona lycée kwa Yesu akende ko pia sango mibali bazala c'est ça ce que tozo ya wana mama mais que pourquoi 5 pains et ko kende na 12 paniers mais 5 pains na petango kotanga ngo kuno komona ba kontango ba compter bato ba liaka wana batanga bana ba cité batanga pe bana mikite pona nini évangile parole de Jésus-Christ, il y en a 5 ministères. Et ça, et ça la propager, et qu'on pense à Nanzela, ya bana basité, ton Nanzela bana mikete. Moi, je suis laksani, muto azana na immaturité spirituelle. Azana ndingisa na ote ya ko panza lilobana Yesu Masia. Ako ko yane ko lobake Yesu alingi oui, mais yango na te mutu ekomema pona emema mutu na conversion. Siko choki to ye ko to wana ya mutu na mama Letitia Tuni concernant ya bana basi ba mona o ezali se ko ensemble. Oui olobi malamu mais tanga yango. Siko tango o mona tango ba moni Yesu, est-ce que va permettre ki ya simba ye? Non na netwite. Mais tango Yesu azokutana na tome bia bisa geni. Loboko ngwasani. Pourquoi zo ke pas moi mbali simba mais pas moi maso simba te mais en plus il peut les sous Yesu solo bana bango tango akutana bango alobi boye alobi bokende ko yebisa bandeko nanga ba ke kutanga wapi na Galilée base ba téléspectateur ba ko bambo mbongo ya ba me chaque misuba ko bambo misuba ko kakana bon bino boko yeba bosolo ndeko kangola bino hein mokanda Jean outi mtolo ba bon donc to mona ke ezake Yesu asekui mais ayebisi ba mama bokende koloba na bandeko na ngai bakekutana na Galilée mais pourquoi te alobena bango bino nde bolandanga na Galilée Yesu pe elingoloba ke mwana mwasi pa ko évangéliser pas de plus na ba mama isinga ba bitin plus ami bali bazaki bele eloko mosko o ngai na yo to comprendre za mutu yezani ko évangéliser zali musala ya biso nyonso mwana mwasi pa ko évangéliser mais côté na ministère zali musala batu nyonso te isika ba ministère za ba César ministère ezaka 5 ministère eza 5 o Yesu azopesa ngo epai nzamba azoloba boya soko kina mokanda ya Ephésiens kuna de azoloba boya église ya Yesu Masia esengeli tambola na enseignement ya ba apôtre na ba prophète soko tambola na enseignement ba apôtre na ba prophète soko tala na enseignement ba apôtre na ba prophète ba tire po église bandi pa ba apôtre omona yo mona ki esika mama moko atelema ki pona ko enseigner bato mama moko atelema pona défendre doctrine ya Christ. Parce que lelo bateau il y a des différences entre église et temple. Église tout ça dans la nouvelle alliance, temple c'est une ancienne alliance. Ce que tu ancienne alliance na katia temple na tabernacle moi ça ndoko doté. Combien
raison plus forte na nouvelle alliance oyo ezoya komema bato mpona kozonga na paradis na repos mwana mwasi ako toza contre bana basi te toza contre bamama te yango wana elobami malamu mama mosala na ezali mpona koappuye oyo ezali service social nyonso ya église ezali mpona teya bamama apesa bamama conseil amema oyo ezali fermesema pa ya bamama mais mama aza mpona aza na autorité te liboso mwana mobali lelo ekomi ozomona mwana mwasi azokobaptize mwana mobali mama ezali abomination grave mwana mwasi abaptize mwana mobali donc ozomona yango ozomona ntango sikoyo baloba Débora mpe ande koprophétise mais siko comprendre Débora azoprophétise na se ya nzete mpe ya kofanda donc par rapport ya la mama pasteur akoki kozala seconde pasteur te ba ko benga mama pasteur ça par rapport ya logique yango logique yango ya ni soki muto bali mwasi akozwa kombo mobile mama Laetitia ekanda pona nini pona kombo ya papa Natish siko ezozala nini tango pe bazo bengo mama pasteur ngolo bateke yo za na ministère pastoral mais ozande mwasi ya papa pasteur et ça logique mo kaka ya mokilinde ezo faciliter mutu pona ko identifier mais ngolo bateke yo oza na ministère wana mama akoyi osala musana église ya bandeko basi kamba département social sala musala social makamunyoso etali social église ya ko appuyer batu eza motuya ok papa Meshak ndama pambolo zo babienda mapambolo pena papa nanga to kende sune eloko moko pa ina kala to yebaka nde ba musicien azobeta musique bazo panza mbongo uka tapage mais lelo ekoma na kati ya église ozomona pasteur asala appel de fonds on doit le blaka le monde dans l'église mamba on yo soka ya na kazi au mon pasteur a ça appel des fonds mage mi suba hotel mana kwa na lolendo muso a terminé pasteur abina pour me daba $500 para 500 baleki bato 200 baleki muso talobi yo na bassin na yo so ka tna okita na 100 ona na 100 na 100 kwando na 300 kwando na 500 okomona ngai te na suki na $100 ou bien na suki na 60,000 kwanza ona suki na 50,000 kwanza sikopona yo papa Meshak kolo banini par rapport à Kambouan na mokanda ya Marc 12:42 mwana mwasi moko mokolo moko Yesu afandi na bayekoli azomona mama wana par rapport ba temps bazokende kopesa oyo ezalaki offrande na bango oto lisungi na kati ya temple mama na yalaki kana makuta mibale mais tant que pesa Yesu atuni batu nyonso na bao nyonso bapesi nani mutaleki bato na misu na biso bomoto mona oyo bapesi ebele mais nzoka nzamba mona oyo apesaka na motema soki tokena psaume 51 Yesu azoloba makabo ezali malamu na miso nzambe oyo ezali motema motutami en réalité ponga na sunga moto nakoki kosala tapage te pe eloko moko tobosana te ne lingomba ya Yesu ezali po évangile ndete yama service nyonso oyo etali makamba mbongo to oyo etali divers oyo tokobenga ngo bongo esengele yaka après culte po culte ezalaka mpona nzambe mpona Yesu Masiya culte ezali vie mobimba culte ezalaka donc moto atombwamaka na culte eza kaka Yesu Masiya adoration na adoration basala yango bajete mpona mona ke culte basala yango bajete kende kotala bato basalaka misala molili bato basala ba culte ya molili momano koki ko yana dérangement te toyoka kutu basango ke misusu po mutu akotaki na chambre sika ndo sala culte akufi pona nini moma culte basala nango bajete comment lelo biso ba Kristo na moma culte to sala ka baje moma culte na zobwaka mutu libanga moma culte na zobamba mutu mbongo moma culte donc yangwana tozo mema o ezali comportement mokili na église et memaka ba conséquences graves conséquences graves pena et bébé saka milimo et bébé saka bomo bande ko basala makambo wana donc conseil na biso ezali bena batika po ekosunga bango ne lokote ekosunga bango ne lokote donc soki mutazo yemba soki mutazo prêcher ozana posa kosela ozana posa nini zela après culte sala makambo wana donc eza mabe ko kiko sala ngote eza bien te. Ok, papa Meshak, merci. Toi, j'étais dans l'émission à CLTV. Donc, on m'a presque un affaire. On va voir si l'actualité paye. Ma cambo est le camicolo. Pour tout le monde dans l'église. Et l'actualité, wana. Ma mozo le camicolo. Ba pasteur entre ba on a ba zo bundana. Pour on a mon athée musulman wa bunsa o. Donc, kaka ba pasteur. O ya zo bunsa mninga. O ya sa mninga boy. Pour le banini pour na wana. Bon, en réalité, maman,
ya motuya eza ke partout ata pe na ba mangomba mususu wana oyo tangi ezalaka nango mais oyo bato nde bayebaka te biso oyo tozali bakristo pour la vie éternelle ezokoappartient na biso oyo nyonso nga nakoki kosala soki esalami ya mabe na lolenga mabe nazofingisa nde kombo ya oyo abenganga yesu masiya siko eloko nini mpe so ya motuya ezali ke par rapport ya oyo tozomona awa soki bato bakozwa bomoi ya papa Abraham na Lot ezala motuya mingi oza na kati église incompréhension mwa makasi ekoki komona na oyo moyen ya continuer ensemble eza te biso mingi topesa conseil bomoi ya Abraham na Lot oyebisi mpenza Lot bon tala nzela nini ya malamu okopona po basali na biso bakomo tuta na mutu po bato musu bazalaka na église wana bazala lokola baramasi baza peuple oyo babimena bana Israël mais musana na bango kotia Datan Coré na Abirian mutu donc mutu makasi bakende kobungisa Moïse na Aaron oyo baza bandeko na bango parce que zana bato musu pe bayaka na kati église wana oyo azolanda yo comme pasteur azolanda mondinga wana mususu mais musana na bango amema lisolo ya oyo pa ya wana amema ya wana pa ya oyo a créer trouble aza semence ya mabe siko ngai soki naza mosali na nzambe oyo motuya esengeli ngai na yeba ezaki nzambe abengi biso pona amour abengi biso pona guerre te abengi biso pona donc oyo nyonso eza haine tongoki moningana na likambo solola na ye yo kanti ndenge Pierre azalaka wana Pierre mokolo moko akei kokutana na Paul na bosani mboka ni bakende kokutana mais comme Pierre na Paul bazalaki oyo ba juif 100% balikaki na circoncision Paul na Barnabé bazalaki wana tango Pierre aye kokuta bango bande comme soupe ba juif bazalaki wana na nation baye osa siko ke tomba moni Pierre na Barnabé akoti pe na groupe Pierre lokola ba circoncis bazalaki yana na Israël ayeke boko sangana na bango donc ba écarté Paul akendaki pa Pierre alobelaki Pierre oyo ezali vérité par rapport à bi soki kutu yo oza circoncis aux autres vivre était comme juif mais comment olingi muto aza incirconcis a vivre comme ba juif donc esengeli mais akendaki yango je pense que ezalaki na amour nyonso esengeli tant tozokende ko reprocher oyo ezali ndeko na biso bible ezotesa biso esengeli okende na amour nyonso eloko aliboso tobosana te ke toza bakristo na kozala mokristo wana nga nakoki koya bible elo na biso yoka kanda kasiko sala lisumu te nakoki kosanti eloko oyo mama lekisa bipe na sepe nango te na sepe nango te mais nakosala lisumu te mpona likambo yango nga nakolobisa lisusu te ngai boye non nakoya nakoloba mama letisia boni nayokaki likambo oyo eza malamu te boye tokoki kobongisa yango ndenge nini mais lelo ye mabe akomi kokota yango tomonaki déjà na passage na biso ebandeli oyo nzamba azoloba ke mokilo eza dirigé na influence ya ye mabe siko ye mabe azolinga nini a détruire l'église souci ya certains zalaka église ya Christ ezala détruit tant église eza détruit ezomema batu bakota lisusu na nini oyo na incrédulité siko tant incrédulité ezokota eza po ba ame ya Christ nde moto ebeba ekota na mboka na nzambe te siko ebi combien de fois ba lit ya ba serviteur de Dieu elongola ba ame ekimisa ba ame ya Christ ebele de ba brebis pena donc ba panzani pour Satan ye baranini Satan yango wana pe makanti yalaki pa ba Romain na Kaifa na Anas na tango wana ba yebeke soki ba beti o ezali pasteur ya bampate ba pate ba osani ba panzana siko eloko Satan zalaka nango lelo na l'église ayeba yo soki tout ici ba pasteur mitu mondimi ba panzana soki kutu bango bazo swana na bango ebongo biso siko yango pe biso toza ba yekoli ya Yesu Masiya sengi tozala na prudence makasi tobosana te bampate wana baza ya Yesu attitude to acte nyonso réaction action nyonso to réaction nyonso ngana kosala eloko liboso na kobosana te église eza ya Christ bampate wana baza ya Christ po Yesu tanga établissé biso comme ba serviteur na ye ezana bampate o bakoya ya Yesu mena nzela ya biso azozonga comme modèle parce que talanga ya azozonga comme modèle na bunda. Et puis combien de fois papa na maman moko baboya oswana liboso bana pona ni baboyi ba pesa bana éducation ba mona ke papa na maman babundaka parce que soki yo papa na maman boboya ka koswana pona bana bazo éducation na te oyebi te ke bandimi baza bana na yo. Ok, pasteur, bon, merci papa Meshak, merci de ma pambola, ozo ba penza bien kolo penza pambola yo. Papa Meshak ngena loba, comme nous presque na fin déjà, na fin émission na biso.
conseil nyoko pesa bato alulenga ndengwa yango kaka tozoloba ndenge yesu azosunga biso koloba ezozala pe le seul moyen ya komema conseil na kombo ya yesu masiya eza ke tobosana te passage oyo surtout pas basali na nzambe acte des apôtres 20-28 tokeba na biso na bampate na yesu oye asombaki na makila na ye o molimo mosantu asombaki na makila na ye tango biso tozozwa église ya Christ tozokuidari yango ndenge esengeli toza na garantie ya vie éternelle mais tango biso tozobebisa œuvre ya Christ tozozala maudit eloko moko ezosalema pa Eli na ndako na yenza sa moto ya libanda moto ya molili yango nozomona lelo église ezokota na kufa mutu akendaka église mais église na mwa moko église ekokunda bato 5 nzoka église eza esika moto azoya kozwa vie. Yes. Mais et comme au contraire, pourquoi pour bamemi moto étrange na kati etumbelo. Donc pour te comprendre ce qu'on ndeko soko za na esika moko nzamba sunga bana mettre fois tant toza na bémission to senga ka bandeko di bakwe be tsambate pour il y a des fois bato sous vérité comme la baronne de choc mais nzoka tozo te ya pona choc te mais boza que obligé on va pas vérité wana kaka vérité ne muté kambolaka. Donc ce qu'on mona soko za na église moko oyo ozozwa o ezali parole pureté parole révélée mais bazo te oka mingo ko bala okobota okovoyager yaka komona mais omona nini soki yona nozali ya purifié te soki na lokomi mondimité yango nezo zala siko muto azo ya lelo église pour église ana babeta la musique makasi ngo asumeza la mingi l'église ana église lelo ezokoma lokola mutualité mutu akopréféré yebi ke na oka église mpo na église tosalaka likelemba ake culte te dimanche mais ake mpo akozwa mbongo likelemba jour wana azongo peut-être na quatre églises ka bando swana déjà donc monde ekoti na église ba fête ya ba mutualité ekoti na église soki pe na yebi ke mituna eza yobi ya na ngola yesu eza na ngamba biso mais na tsaka ka bandeko bazona na biso na moins point d'interrogation akenda église kosala auto importance nini yesu a établi église awa na moto soki mutu ayebi yango te soki bazoteya mondimi makambo te eza pasi nzoka église soki toke na mokanda ya Ephésiens 1er ata na Ephésiens 2 na baverset na masuka partir 19 na 20 église eza corps du Christ soki église eza corps du Christ eza na passage moko mettre façon na tangango bombo ezalaka mo tsanga chaîne de pour pesanga ko banga na mokanda ya acte des apôtres na acte des apôtres 20 yesu azolo beloko moko oyo ezalaka interpellation pour na ngai mosali na nzambe pe na lingaka basali na nzambe nyonso bazolanda biso tozwaka ngo en considération mettre façon qui neti toza na réunion na biso basali na nzambe pour comme bato satan lingaka yo kote ezali ba choc ezala parmi ba passage ko bandali yesu apesanga yango na linga o partager ngina soko za mosali na nzambe lingo me ma trouble na église bosana te que église za corps de Christ église ezalaka ya biso église eza ya pasteur te église eza ya famille te sikoyo na acte des apôtres oyo na chapitre nango 20 na verset nango 28 yokande nzamba zo cuide de vós mesmos e de todo o rebanho que o Espírito Santo entregou aos seus cuidados como pastor da igreja de Deus que ele comprou por meio do sangue do seu próprio filho soki to komeka olimbo na lingala boke babino moko pona oyo ezali bampate oyo molimo mosantu apesi bino comme bapasteur donc pate wana église eza ya ngai te seke te bana kati oyo te pasteur seke bato bakobani bakotima na église ya bino non biso te donc il y a des fois pe mo zala pasteur il y a des fois ko zala pasteur oyo nzamba telemisi oyo to ko zala pe bandimi parce que soki pasteur okoka ko telemela bandimi te ngolo ba yonde ko tolore oyo ezali mokile kota na kati église en réalité quand vous avez pasteur il y a un autre outil clair mais ce que tout au santé et le comment ils ont tout ya église est à la Christ église est à la mototé ce que aucun mokanda Isaïe 4 nzamba zotal sabiso lisese moko ko ezali bana basi moko ba yepa mobali moko ba bi pesa biso kaka kombo na yo mais ko lia na biso ko lata na biso pe ko mena na biso moko to zo responsabilité na Esaïe o aza prophète ngai na kotanga ngo comme écriture mais na ko sosola yango na dimension prophétique to na dimension spirituelle moi signor sur la Bible est égal église
elingo lobake bana basala bazosenga kaka kombo ya Yesu mais kolia komela kolata bango moko nzoka église ya Yesu muta kopesa koleza Yesu amen église ya Yesu muta kolata ye eza Yesu église ya Yesu muta kometisa eza Yesu na mokanda Ephésiens kuna je pense Ephésiens 6 ou Ephésiens 5 Yesu azoloba bien église oyo ya sombi ye moko nde muta so laver yango na mai na ye ce que l'on est salema lelo tozwa te kaka l'église nyonso somona to benga église en réalité ça corps de Christ c'est ça la ngai na ye mais soki tomoni 4 murs wana to lopango wana les églises te wana ça ensemble auto eyanga lelo oyo na to tango ya kala no benga ba synagogue mais ce que tango esika wana oyo ya liboso toyebi ke église soki ça corps de Christ ça ngai na yo elingo lobake bato ebele lelo aye soi-disant azokomi benga église soi-disant pe omoni yango lokola l'église mais na misala nango to na ba fruit nango nde toyeba ke c'est église te pono yeba ke ensemble wana eyanganelo wana synagogue wana eza église pono il faut omona ba fruit église na kati nango. Ok, merci parce que tous autres vont aller mais tous autres pour avancer maman Déborah ça vraiment on a penché papa n'enga ne pas me chercher on a une question moko est-ce qu'il arrive à peine église bozana ba maman moko soit ba mama bakambi oza ki ba yokana te pona batolinga bosaka ndeni mituna na yo eza très intéressant pour ndeko azola na biso na ngambo wana amen donc yango wana pona na avana ya no la motuna oyo na ngolo ya Yesu tozwaka ba réseaux sociaux te kaka pona otala Facebook otala makambo suso mabe yo soko za mo Kristo ba chaîne ya boye ezali ba moyen oyo yo esengeli otala ka mingi po ezo memela yo croissance spirituelle mais Facebook ko tala ka ba photo TikTok WhatsApp nyoso no otala biloko ko memela yo croissance spirituelle ya liboso église ezo zala corps de Christ ndenge déjà to lobaki na corps de Christ église ezo zala esika oyo eko préparer bandimi ya Yesu po bazonga na oyo ezali na repos na paradis. Parce que ce qui église ça pour la montagne zonga na repos na paradis et loko nini ko empêcher mondimi to ngai to pe mosali na nzambe na zonga na paradis ke lisumu. Parce que ko yamba la moko na réponse ya mama Laetitia lisumu ezo zala nini nzambe azoloba bien esika oyo biso tozali na corps de Christ wana na mokanda ya incorrection tozoloba biso nyonso tozo sala part ya corps est-ce que so mona loboko nandai ko lia na koti loboko na monoko na misui loboko loba na mino ke na koleso lisusu te po yo swingai so mona makola lobi na kotambola lisusu te po moto olobi na nga finga ke manzaka na nga makoleza mabe siko eza makambo esa masoko moni mutu ba mama na église bazolo bana te c'est baza ba membre ya corps moko te ko sambela ko kende église na bobo na motema ça des choses différentes et ça na bato bela kenda ke église maintenant na bongo la motema te mais ce que tokenda ke église po to bongo la motema ko bongo la motema na moteko sala ngai lobi na zwa ngolu ya kozonga na kati ya Christ parce que na jari ya bato ya bongo eloko nini toko sala soki lingomba bato bazoyoka na te ya liboso soki na teza lisanga ba mama bang oyo aza mokambi ya ba mama to aza présidente ya ba mama soki ye na ngambo na ina na koki ko résoudre ba menera problème ba konza mama pasteur on se va créer ba groupe ba banda ba mama kando bon siko soki ba banda makambo na tozo déconseiller bango batika makambo wana po eko sunga bango te ya liboso to ko sana te et que to ana batumi balo to ko ko sana ngai na nzambe donc olingo lingate okoki kotika la mokolo moko te kokosa Yesu Masia okoki mokolo moko te kokosa yo moko siko tango yo otelemi comme mokambi ya ba mama tango yo otelemi comme leader ya groupe choral ya eloko nyonso nzamba peso responsabilité po yango to tiko tanga awa na mokanda Actes des Apôtres 20-28 po bampate wana bazo ya wana baza ya biso te ok eloko musuba tutobosa na te église za église ya esprit attaque de bien l'église de Jésus-Christ mais Jésus c'est lui l'esprit pour yeso lo baki tanga ke na tiki bino bitikete na kotindela bino molimo kosana oya kozala na bino tisuka na ekeke parce que soki awa pena bileta c'est so clair église o ezali ya molimo parce que bitango bat basala makamana ba péché contre na
contre esprit. Parce que la Bible peut dire que péché contre esprit c'est impardonnable. Parce que mutu asala ka makambo na mama pasteur ndeko mobali ndeko mwasi yeba ko sala péché moko impardonnable pour nani ozo tout ça ba pate ya nzambe mutu. Au lieu comme makimia yozo me ma désordre. Parce que yozo za la semence ya Lucifer o azo ko utiliser to moyen ya Satan o azo ko utiliser pour nous bénir l'église de Christ. Parce que mutu nyonso ya bénir l'église de Christ yeso azo lo ba doué. Orba mutu nyonso o a ko détruire temple na ngai. Pe na détruire na mokanda ya Corinthiens 1 Corinthiens 6 mutu nyonso ko adi bino boyebi te ke nzoto na bino ezali temple na ngai parce que mutu nyonso ko détruire temple na ngai pe na ko bebisa ye parce que iloko ni rezo zala tango yonde ko mobali ndeko mwasi ozo kotisa trouble na kati église ozo détruire ko ezali temple ya Christ on a batelo lengi wana ko sala ba ni bakani en réalité ya mutu ya ngona ndaki koloba soki tozwi exemple ke président ya ba mama zawana soki ye azamener de tout beto pour maman l'église lokolo yebi bango pour bino ba mama ba panzi sango mo yeba makambo mingi pour ya ba tebele biso to yebite soki ye azamener de trouble to pesi conseil atika izanzela malamu te surtout soki azamwa sa mosali na nzambe surtout soki azamwa sa mosali na nzambe to surtout soki aza servante et c'est tout ça ba mama bongo balanga conseil lokola Déborah ndeko yamba basi bato ibele ibali pas bazoko se ensemble na makolo est-ce qu'on doit pas ça conseil non on doit pas ça conseil malamu donc ngolo ba ke mama nyonso moi si nyonso to zo exemple ne singla za la proverbe 31 proverbe 31 OK femme sage la portière de mulher prudente mulher sabia donc autant la caractéristique ya moi swana aza moto ya kimia aza moto amemakape aza moto amemaka sengo donc aza moto mobali ne sengeli azala ka fier na ye parce que yo soko za mama pa bana misala mabongisa kana na va ba mumba ya sa bongisa donc est-ce que ce qui kaya bongo yé ce qui mama présidente y était mutaki semer de tout ce qui na kati na bango ko ki ko résoudre te lande ko ya pa tango ko ya pa na biso basala na nzambe ya motu ya biso toza bango nyoso mona mukia zati to ko mabonga na insulte l'éternel bilo bana nzambe zo sengani et c'est toza na amour du prochain lingande ko na yo ndenge yo et loko sala ka biso toza la ba Kristo ezali lamba to la ta uniforme église ezali te po kombo église okendaka mais eloko esala biso tozala bakristo ezalaka amour du prochain po yesu ntango azofanda na mokanda ya Jean kuna parti ya Jean 12 ntango yesu azofanda Jean 13 ntango azofanda na bayekoli après kosala service à sainte seine après kolia na bango pasika ezalaki na recommandation yesu atikeli na bango po mokili bayebaka bino koza bayekoli nanga esili kozala na amour parce qu'on église mondimi simple akate biso nyonso toza bayekoli ya yesu amour mutu ezalaka identité ya ngai oyo naza mondimi mama papa elenge jeune garçon bato nyonso tozosala part ya église de Christ amour nde mutu ezali identité na biso ok merci papa mesha kozolo batena bien nzamba pambola yo papa yana motuna mosi nalinga natuna na kati wana elateli oyo blaga te leson na monde à l'église elateli oza lelo na église abino ozokamba biso ozopermettre yango omona ser mo alati eloko moko edesine avec na bandoto ezalaki oyo nzambe asala bango baza pena badécor mais alati eloko moko efini etai akoti nango na église et après azotambola mpe mwasi amonaka oyo libaku soki otunga mongene mwasi namoni oyo libaku ebongo bino bapapa na biso so eloko nyonso koloba na place wana bagarso omona garso alati fashion pantalon pona mwana pasteur moko mpe ndeko na bino moninga na bino mosali alati pena pantalon na se aza moninga bipai bigina se ezomona na ye nakebeta na bosa na te na viana pasteur nakokoka motema te na kiti na se nakeva na si batie nga likolo na mwinde na fashion pasteur alati bikini nyonso ya noir ezomona mosali sipelo nyoko ba place wana yaka bandimi te na mosina mona pe na mosali en réalité yango eloko tozoloba kozala mondimi eloko ya liboso na mokanda ya acte des apôtres 11 eloko ya identifikaki oyo ezalaki bakristo eyalaki bango moko te mo balobaki toza bakristo mais bato nde bamoni bango na Antioche bamoni ezaleli na bango kotambola na bango koloba na bango donc bamoni vie ya Christ na kati ya bato wana babiba oyo baza bakretien donc ya kombo moko oyo bato bamipesaki te bato nde moto ya mokili bamoni babi réellement oyo baza bakristo oyo balandaka yesu masiya donc olobaki lelo mpo ngai moto ayeba ngai combien de fois na omati taxi boye ozotambola moto abi oza pasteur eloko eza identité ya yesu
mutaro bengo mama passé mais au côté na balaba mo ba yebi yote identité wana vie ya Christ na kati ya moto moto sala ka ke mokili avant que ba yeba yo na yeba na oza la passé ngoro yeba na yeba ki pour la vie moderne yo donc ozo porter lumière à Christ parce que malheureusement yango lelo tozoloba oyo nyonso tokomona wana bakomi église koto babengi ye mosali na nzambe elingi olobaka ya mosali na nzambe totitoye te mais tozoloba bafruit na bango yesu yo moko alobaki na bafruit na bango nde tokoyeba si réellement baza ya yesu parce que ntango ngai soit disant na mibengi mosali na nzambe mais bafruit na ngai ezolakisa makambo wana te seke naza ya yesu te oto nakoki kozala ya yesu mais nakoki nde kose penche te na oyo ezali mokili po tomoni malamu na mokanda ya 1 Jean 5 à partir ya 19 ezoba na biso ke mokili ezotambola na influence ya ye mabe satan parce que ntango yo oyo ozali certain de oza mwana na nzambe okoti na influence ya ye mabe satan kaka moko mi mwana satan ozali so mwana na nzambe te mpe tokebaka mingi na oyo ezali tendance ya mode tendance nyonso ya mode etambolaka na influence ya mabe etambolaka na influence ya monde ya occulte soki totangi na mokanda ya 1 Timothée pour conseil au Timothée Paul azokomela Timothée pour Timothée atelemisa atemaki na église na Crète oyo esengaki apôtre Paul comme Timothée azozala oyo ezali moyekoli ya Yesu Masiya na nzela apôtre Paul esengaki Paul apesa ye badirective ndenge na kotambosa église parce que yoka conseil nzambe azopesa na nzela apôtre Paul pa Timothée mpona kotambosa église 1 Timothée 2 na verset nango 9. Quero também que mulheres sejam sensatas e usem roupas decentes e simples, que elas se enfeitem, mas não com penteados complicados, nem com joias de ouro ou de pérolas, nem com roupas caras. Na língua na base, na zonga, na cisamoti na suca. Merci. Que enfeite com boas ações, como devem fazer as mulheres que dizem que são dedicadas a Deus. Nazoke non malheureux pour le rôle émission ya lingala nzamba zoloba alingi bana basi bazala o bazali donc basi ya bopolo wana na lingala makasi donc basi moko respectueuse pe ilamba na bango ezala simple ata okolata ba bijoux nyonso ezala extravagante pe bazala qui s'infeite com boas ações donc soko lingi aussi infeité aussi make-up osala maquillage osala ngo donc osala ngo na ba bonne action ba œuvre malamu oleki otondisa ngai na ba bijoux komitondinga donc olati ba robe extravagant lakisa ngo nde na bisana na bonne œuvre ezalaka libanda te pe ezo continuer sous kolobake devem fazer as mulheres que dizem que são dedicadas a Deus. Mas ela baixa o bazali dedié para Nzambe. As mulheres devem aprender em silêncio e com uma humildade. Bana baixa sentir baia por na silêncio pela comikitisa. Não permito que as mulheres ensinem ou tenham autoridade sobre os homens. Elas devem ficar em silêncio. Na soko permete que basi bala kisana lingomba to basala na autorité de bossa libal. Mais basala na kimia na silêncio. 14. E não foi Adão, pois Adão foi criado primeiro e depois Eva. Adão tazalaki créé liboso simande Eva. Mais ezalaki pete Adão tazalaki akosa makipanyoka. Kasi ezalaki Eva nde mutu akosa na kipanyoka. Bien aimé, eloko ni tozomona awa. Tozomona ke na kati ya lingomba basi presque na mangomba nyonso basi mutu bazalaka majoritaire. Partout au Kenya. Pour un nombre pas mokili par rapport à mes statistiques basi mutu balingaka ebele siko eloko nini ezosala comme basi bazalaka ebele na lingomba mwasi tomoni bien mwasi est égal église nebandeli si tolobaki soki mwasi est égal église elingi koloba na mokanda ya Ézéchiel Ecclésiaste passage nango to verset na ekokimaka ezoloba kuna Salomon azoloba namoni loko moko ezali pire koleka nkufa mwana mwasi oyo azali indécent na maboko ya Satan donc omona bana basi oyo nyonso azalaka possédé aleki kufa vombe kutokutana na kufa kokutana mwa mwasi aza possédé na milimo mabe donc okomona ke il y a des fois omona bana basi na mwana lelo tobenga bango ba Jezabel donc omona ndenga zolata donc il a na mission Satan zo ko utiliser pour détruire l'église so comme église bazo permettre bana basi bakotaka na ba bilamba ko ezali indécent église wana donc toyebite total fruit nango malamu pour ngai na lo bateke ngate munazala juge ya ba valeur kuna
ndeko ozolanda biso yo moko nde tala malamu po bible nde moto ezoyebisa biso na église basi esengeli balata bilamba saint balata bilamba eza extravagante siko yo olati elamba oyo deja ozobetisa bato libaku po bible ezoloba na biso pa moïse ezalaki na loi oyo yesu apesa moïse ezalaki ekobo ezalaki kaka soki nde obimi na mwasi ya moninga mais yesu ntango ayabi miso kaka pamba olula ya pamba na sali deja ekobo siko kanisa ndeko mwasi combien de fois kolata na yo ndeko aye koluka nzambe na église mais obimisi mutu libanda obimisi ndeko frère libanda donc osalisi ekobo yo nde mutu oza promotrice ya ekobo wana ya ndeko asali siko ozotala sort ya moto wana soki akeli fe yo mpe oza na kati donc par rapport ya kolata mabe bilamba ya mabe na église bilamba extravagant na église ezozala responsabilité oui ya basali na nzambe mpona komema bato koyeba ke mwasi esengeli alata malamu mwasi esengeli alata bilamba oyo ebetisaka bato libaku te mwasi ebongi malamu azala moderne non kilelo église omoni liloba nzambe azoloba bina mokanda ebre yesu aza le même yango mpe biso toza bayekoli ya yesu masiya sini tozala na présidence makasi tobosana te bampate wana baza ya yesu attitude to acte nyonso action nyonso to réaction nyonso nga na kosala eloko ya liboso na kobosana te église eza ya kristo bampate wana baza ya kristo po yesu ntango aétablisse biso comme baserviteur na ye eza na bampate oyo bakoya ya yesu mai na nzela ya biso azozonga comme modèle parce que tala ngai azozonga comme modèle na bino et puis combien de fois papa na maman moko baboya kosala liboso ya bana mpona nini baboyi bapesa bana éducation bamona te papa na mama babuza parce que soki yo papa na mama boboyaka koswana mpona bana bazwa éducation na te oyebi teke bandimi baza bana. Ok, pasteur, bon, merci papa Meshak, merci de m'apambola, on se bat penza, bien qu'on penza, pambola yo. Papa Meshak, n'est rien à l'oba, comme nous autres presque la fin de gens, la fin émission la mission. Conseil nous peut s'abattre à l'unité. Yango kala tozoloba ndenge yesu azosunga biso koloba ezozala pe le seul moyen ya komema conseil na kombo ya yesu masiya eza ke tobosana te passage surtout pas basali na nzambe acte des apôtres 28 tokeba na biso na bampate na yesu oyo ye asombaki na makila na ye oyo molimo mosantu asombaki na makila na ye ntango biso tozozwa église ya Christ tozokwidari yango ndenge esengeli toza na garantie ya vie éternelle mais ntango biso tozobebisa œuvre ya Christ tozozala mbongi eloko moko ezosalema pa Eli na ndako na ye nzambe alobaka otikela ata descendance moko te po Eli amonaki bana na ye bana ya Eli ofini na finesse bazosala trouble kolia bambeka ya nzambe kobebisa oyo ezali œuvre ya nkolo etumbelo donc na kati ya sacerdoce Eli anda oloba eloko te nzambe ayebisaki Eli na koboma yo mpe bana nongo tikala na descendance te soki elingi oloba nini kana makambo arche d'alliance soki eyibamaki mpona oyo ezalaki ke bana désobéissance ya bana Eli oyo bayaki comme banganga ya nzambe mais soki eloko nini ezosalema ya motu ezozala ke soki serviteur de Dieu ozovivre na vie oyo ya mabe ozotia trouble na église ya nzambe ozobebisa ezali postérité mpona kosisaka nalingaki tomona psaume 112 par rapport ya oyo ya makambo olobi par rapport à conseil ngai na conseil na ngai comme moto eomema bénédiction te pa basali na nzambe mais liloba na nzambe nde liloba na yesu nde moto ekozala bango bénédiction na psaume 112 ezoloba koya nalaka mpe na bible lingala na telefone lokola lingala tokolukanga ta na lingala mpo bato bacomprendre oyo nini tozolobela na psaume 112 nzambe azoloba concernant ezozala bénédiction pa ya bato oyo balingi nzambe na 112 yesu azoloba alleluya bokumisa yawe esengo na moto oyo atosaka yawe ebandi na na esengo na moto azotosa yawe nzoka serviteur de Dieu aza moto aza obéissant na parole ya nzambe mpe alingaka mitindo na ye bana na ye yoka bana na ye bakozala bato minene na mokili pamba te yawe abenisaka to apambolaka moto ya bosembo bomengo ekotonda na ndako na ye akoumela na yango seko na kati ya molili moi ekongenga na moto malamu oyo akoyokelaka bato mawa azali bosembo mpe boboto esengo na moto oyo asalaka bato malamu mpe adefisaka
atambwisaka misala na ye na ndenge ekoki akoki kokwea ata moke te libota na ye ekotikala seko to ekotikala libela akobanga sango ya mabe te na motema moko akotiaka elikya na yawe azalaka na motema pio alengaka te ayebi te banguna na ye bakokweya apesaka bato bazonyokwama makabo mingi bomengo na ye ekoumela seko makasi mpe lokumu na ye ekoumelaka moto ya mabe oyo akomona akosilika akolia mino kasi akokosala eloko moko te elikya na bato ya mabe ekobeba donc nzambe azotesa biso na psaume 5:12 bénédiction nini ezozala pa baserviteur de Dieu à part serviteur de Dieu mutu nyonso abangaka nzambe oyo azali malamu na mozalani na ye donc mpona kocomprendre ke mpa na biso baserviteur de Dieu pa ya bandimi ya motu ezali tobanga nzambe toyeba yesu tozala nzambe na biso pene alola pambola yo merci na baye bazolanda biso kola pambola beni batelespectateur na biso bozala toujours branché na CLTV papa mejaki nayebi ke bokokoma na bino papa nalobaki bien azonga ye baaneka papa ndako nini alobaka toujours aka papa ndako aza na biso na palanka bakosala nzambe na palanka tokozala na ye lisusu na mbala nsima bokomona ye lisusu papa meshaki mwa bambote na bato baolanda biso na baye papa meshaki na madame na biso na ndako ndeko na nga mwasi na bana na ngai esa biso mwa bien ozwanga mabe te mama Laetitia nde tolobaki eza kilt na kilt totombolaka yesu eza baprincipe ndenge yesu asungaka biso totambola bongo mbote nde mingi en général mpo tosite no te en général na bana na nzambe nyonso oyo nyonso asambelaka nzambe na molimo mpe na solo yesu apambola bango mpe mbote mingi na bandeko oyo bazali ya chaîne ya CLTV 25 donc pro nzambe apambola bango basabone massivement pour ezali chaîne oyo ezomemela biso liloba na yesu masiya ezomemela biso baprogramme kaka oyo etali liloba na yesu masiya donc eleki malamu bato oyo nyonso oza mokristo chaîne ya malamu akotala yango ezali ebele me ye mpe aza parmi ya moko oyo ezali na bachaîne ya bakristo donc basabone massivement batala oyo ezali baprogramme baserviteur de Dieu bazoleka bandeko bayembi bazoleka kozala malamu donc en général tokopesa nde mbote pa ya bana nyonso ya yesu masiya amen amen papa meshi lisusu baolekana biso lisusu mbote na bosani te na régie na ngai papa Natish ekanda pangi Miguel na groupe ne mobima na pesi bino bambote sika bozwami na bosani te lisusu nzambo azokokoya kopia biso ya moke mpona les cœurs des orphelins non les cœurs des orphelins chef Claudio bien kati les cœurs des orphelins mpena bokoba na kosoutenir biso na kombo ya esinge na ministère